Shalom, shalom, de konanga na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage to kobonde la merci Père éternel to pamboli to commission nzambe na bomo yondo kela lola na moki lobela peuple na yo Seigneur Jésus Christ yom tozaka simali loba na opoko kisa yango kokisa pesa biso ba solution fungola biso place mo initiata ndaka kanga biso akofre biso abebisa biso yo fungola biso zala na biso ba onde nyonso ya mabeza la musika la biso na kombo na Yesu to bebiso nyonso azali sorcellerie envoûtement na kombo na Yesu Saint-Esprit de Dieu soit contrôle du début à la fin. Père éternel, tu élèves le sous pour te tindre qui me sur Massia, à Koufate, à Zana Bomon, à Zana droite na yo pour nous intercéder pour nabiso kumba ma papa. Kumba manzambe nabiso kumba manzambe bolungo pe na mawa na kombo na Yesu to pambolio. Amen. Shalom les sous mes bien-aimés dans le Seigneur, la méditation nabiso na tongo na lopoto kota na partage to kindoana place to sukaki bongo na Genèse, hein? Tosukaki na Genèse 43, na chapitre 15, tozotanga na kombo na Yesu, les frères préparèrent le cadeau et la double somme d'argent. Ils se rendirent avec Benjamin en Égypte et virent se présenter devant Joseph. Lorsque Joseph vit que Benjamin était avec eux, il dit à son intendant, « Conduis ces gens chez moi, fais abattre une bête et préparez le repas. Ils mangeront à midi avec moi. » L'homme exécuta les ordres de Joseph et conduisit ses hommes chez son maître. Lorsque les invités à entrer, ils furent pris de peur. Ils se disaient, c'est à cause de l'argent remis dans nos sacs lors du premier voyage. On nous a fait entrer ici pour nous tomber dessus et nous abattre. On va prendre nos ânes et faire de nous des esclaves. Au moment d'entrer, il s'approche donc de l'intendant et dire, « Pardon, monsieur l'intendant, nous sommes déjà venus une première fois pour acheter des vivres. Au retour, lorsque nous nous sommes arrêtés pour la nuit et que nous avons ouvert nos sacs, chacun de nous a retrouvé l'argent à l'entrée de son sac. Exactement la somme que nous avons payée. Mais nous l'avons rapporté maintenant et nous avons amené une autre somme d'argent pour acheter d'autres vivres. Nous ignorons qui avait remis l'argent dans son sac. L'homme répondit, soyez tranquille, ne vous inquiétez de rien. C'est votre Dieu, le Dieu de votre Père, qui a déposé un trésor dans vos sacs. Quant à moi, quant à votre argent, je les ai encaissés. L'intendant libéra Siméon et fit entrer sous le frère chez Joseph. Bande kolanga bana ya Joseph awa bana ya Jacob awa. Na ba cassette précédente toyoka ki ba komaki na nzela ba tiaki bango piège ya mbongo. Pe ndeko na bango bande ko ba te Joseph atikalaki na Siméon comme un otage. Abane ko sala bango bongo po azalaki na besoin ko mona leki na ye Benjamin. Bango yo ba ye lisusu ba komi ko banga balobi Joseph tanga moni ba ya alobi na ba cuisiner na ya biboke no boma vraiment chèvre mon ya kitoko bo lamba ye bo préparer na ko lia na bateau na midi bango pe ba lambi mais bango ba saki kana ko banga bien aimé balobi o eza piège jeté makabli tozo mona na mboko yo pe ta muso mona makamso c'est étrange ozo mona makamso so yebité o bazo tendre nga piège jeté mobali o aye ko balanga est-ce que vraiment azana bolingo nanga azo kosanga te azam dokite tellement au mona ba déception mingi na vie o komana likambo malamu ozo bateke makambo eza mabe na makambo ozo mona ka eza mabe tellement au sala kabatu mabe bien aimé dans le Seigneur bato basala batu mabe nde babanga tellement azamo tema mabe tellement asala kabatu mabe ce qui a moni bazo sali bolam taninga banga bien aimé dans le Seigneur na absolument kamo exemple mbanda oya botolo mobali aniokola yo abokola abwaki lo bambasu alléluia okene na l'église ba biso eza mbanda oya botolo mobali oya tika lelo lela kana bana soki mukomoko kei posale bolam akolinga ngote akozala na bagarde na ya kolinga te akoba mabebelo nga na sala ye lelo yo mbanda oyo to nazo bela ya kotala nga na prison non aye ko bomanga
Alléluia. Yango wana tino mona kanzamba lobi to prier pour na binemi na biso to limbisa bango tango to limbisa bango bakoma lokola batama boma po satana yebi pardon te bande kolanga le pardon est une puissance qui libère tango yozo limbisa bayina otade babanga imagine toi moto ya yiba yo mbongo mukolo yo kokutana ne na nzela to soki bayebisi yo kaka kombo na ye balobi monsieur Mathieu nan okomo banga ba Mathieu mususu ta mususu Mathieu wana oyo oyo yo zaka na nyongo na ye oyo kima na mboko mone Mathieu mbondu me yo ba Mathieu nyonso soko yo kika kombo a Mathieu lokolo fungolela mbongo na entreprise okoma boss mais soko yo kika mutu entrepreneur moko ye akomone Mathieu non faut boyeba ye okomi ko banga pona nini poza lilo lenge mona bande kwa Joseph bakomaka na kobanga tremblement ba dresser une table pona bino ba bomi nyama mobimba pona bino bouti na pays anzala siko bozo banga nini. Alléluia. Ba français balobi celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Muto se sentaka piqué ayebi bato ba yeba kato sala mabe moko na mokili yango mona mutu musuzu soki mabe yeli akomoloba mama mabe na sala mibali yango efutanga te yango na balaka te ya mama mabe na sala basi yango monso asalinga mabe bien aimé dans le Seigneur mutu asala o mabe ayeba kaki asala yo mabe. Alléluia. Ko banga rate ko kansata asala ki yango na nko mutu asala ki yo mabe ayeba kake bato babaka ki Yesu nekulusu ba yeba ki kaza mwana nzambe oyebi nini muto Ponce Pilate moi sina lotaka ke muto yozo livrer ti Ponce Pilate azo sukola maboka azo livrer Yesu Masi ayeba ki ke Yesu Masi aza mwana na nzambe ayeba ki bande ko muto azo sala mabe ayebi ki azo sala mabe pe bomo ina etaka mutu abomi mutu bomo ina ezaka sous tranquillité akoma lokwa mutu asue na nyoka tala muninga no mo asala ko mabe soko lingo repérer mutu mabe pembeni na yo soko lingo repérer mutu ndaloka kangai soko lingo repérer mutu mabe eza facile okomona soka moni akoma paniquer akoma agiter o mona ba genre ba camarade oyo soki amonyo ba mwa bano beta ba vantard abanjolo ba ngai kutu mobali na ngabo ngai kutu yebaka ndeko nanga mutu wana za mutu malamu te pembeni na yo état d'âme na ye yo ba no comprendre ngali nga kamana nga o mais soki kaka ye pembeni na nga koma agiter. Alléluia. Akoma agiter c'est que mutu amekaka yo mingi ye wana mutu bonso bozo tambola na ye bande konanga ata mobali na ona kata ndako soka bande tromper yo okomona akoma agiter akoma na mangala mabe akoma na makama mabe po ayebi déjà kaza ko sala yo mabe. Alléluia. Attaque moi si soki pe moi sa komi ko sala mabe ya mobali okomona mando baka mobali o ndoki mobali o boye mobali o kutu apesa mbongo ndako te asala ka boye te akomi makambu kili yebaka ke mabe moko esesa makina motema na ye. Alléluia. Ata mwana oboti so moni mwana na komi agiter misu na se akota bima agitation bande kolanga lo lenge ya bato mabe lo lenge ya bandoki ezala ka agitation to ba bandoki ya kimia bazali bien sûr mais okoyeba ye kaka na ba misu na ye o mona te muso baluki bo tala zongisa su misu bakaso ko mona eneti aso fina misu azana ye kimia na maloba mais ba geste na ye ko funda. Bible lobi nature eza ko enseigner ko enseigner binote. Alléluia. Donc nzamba salamu eloko moko boye po o repérer mutu mutu ataza mutu akimia alobaka te mais na ba geste na ye okoyeba mutu motema na ye eza ya kobeba mutu yaza mutu akoza pembeni na ngate okomona bisengo na yo nyonso asaka neti asepelaka na yo mais okomona ye kaka ndeko nanga oko repérer ye kaka abandeko Joseph
Bakoma ki ba kende pas intendant mabe. Intendant biso to lekisa ki mbongo na saki. To koma ki bo pupu intendant lobi ngai te nga ankese ki mbongo na bino. Bino moko na bino mota musu nzambe na bino apamboli bino. Alléluia. Bakomi agité makambo basala Jacob. Bateka mwana na ye. Bakosa mwana na ya kufa. Baya na bilamba ya makila. Oya na ona ba preuve. Oloba na makambo lokuta sur moninga. Mais vérité koya okoko agité. Bien aimé dans le Seigneur, loba ba yini nanga ba koma agité. Bakozanga kimia. Bakozanga kimia ti vérité wane kobima. Alléluia. Okomona bango bako surtout soko komo bonde la makasi okomona bango bakomo soko ko manifester liboso bande ko timbela bango te po yo bandaki kozala pe agiter lokola bango ozalaki na kati na milangwa ozalaki na kati ba distraction kolanda makamba mibali ba tiaki yo na distraction bongo tango badi ko longwa na distraction tango badi ko kota na nzela ya Nzambe na ba profondeur bakomi agiter yo kasi ba yini musu basaka ke o nazo ya fête azo ya fête po atala atala penda soki makambo ya kangaka yo ya solo penda yo lelo ozobala makambo ya kangaka yo ya solo penda yo ozwi musala ya solo penda yo boti ifwa ya tina maternité yango mona kandoki so abomi mutu fwa ya kotala soki réellement mutu ana kufi agitation bakomi agité et le bata frère bakomi ko bangana kombo na Yesu bakangi bisaka bapakati mbangu bakomi mal à l'aise. Bakokoma mal à l'aise. Bazala agité. Ndenge bande kwa Joseph. Baboma mutu. Bateka mutu. Bakomi agité. Yango mona même phénomène otomona mingi ba jeune fille soka abandika mibali. O mona jeune fille akomi agité. E bongo soki abandika kolongola zemi kaka soki alongola sa bwaki makila moto mona mwana nazonga asusi mate okomona ba makambo ebele porte ya mabe fungwami akomi agité ti akoyambola soki ayamboli to komona mwana wana komi na bakamarade mabe akomi agité. Alléluia. Pour continuer l'Issus dans verset 24, il fit entrer tous les frères chez Joseph. On leur apporta de l'eau pour se laver le pied. On donna du fourrage à leur ânesse. Ils préparent des cadeaux en attendant l'arrivée de Joseph à midi. Il avait pris en effet qu'ils mangèrent avec lui. Et ils avaient appris en effet qu'ils mangeaient avec lui. Dès que Joseph entra chez lui, ils lui offrirent leurs cadeaux. Puis ils s'inclinèrent jusqu'à terre devant lui. Joseph leur demanda comment il allait, puis y ajouta, et comment va votre vieux père dont vous m'aviez parlé? Et il est toujours en vie. Oui, répondit-il. Ton humble serviteur se porte bien et il s'incline à nouveau profondément. Joseph apprécie Benjamin, son propre frère, et le fils de sa mère, et il dit, c'est donc la jeune frère dont vous m'avez parlé. Il ajouta, que Dieu te soit favorable, mon enfant. Joseph était si ému de voir son frère que le larme lui virent aux yeux et il se retira précipitamment dans sa chambre pour y pleurer. Après être lavé le visage, il revient et il domina son émotion, ordonna des serviteurs le repas. Et ordonna de servir le repas. Joseph fit servir seul à une table, tandis que le frère était à une autre. Les Égyptiens invités chez lui mangèrent aussi à part, car ils ne pouvaient pas partager un repas avec les Hébreux. Leur religion interdisait. Le frère installé en face de Joseph avait été placé par rang d'âge, et l'aîné au plus jeune. Ils se regardaient les uns et les autres avec étonnement. Joseph leur fit servir le plat qui était sur la table. À Benjamin, il fit porter une ration 5 fois plus copieuse que celle de tous ses frères.
Ils burent du vin ensemble jusqu'à en être gai. Alléluia. Awa balobi Joseph ayaki kokota ba memela ki Joseph ba cadeau ba yini na ba memelo ba cadeau un jour parce que bazo comprendre situation wana te bazo comprendre que baza ko pambola ennemi na bango batekaki ke nzambe ase akokisi prophétie esengelaki na bango tango na bango akogumbama tango na bango bazala genoux devant toi ye loba na motema loba pe ganga très fort et nzambe tango ekoki na koma Joseph ya bayini nanga bagumbama ba memela nga ba cadeau to ba memela Joseph ba cadeau ba ba ye bateki bazo memela esclave batekaki moto ba bwakaki na citerne bango baza koyeba te balobi ya sagesse nzambe za folie pona bato baza ko périsse bato baza ko bebisama. Alléluia. Bango ba memi ba cadeau ba memi biloko parce que ba yokaki déjà bokolia na mokondi. Alléluia. Bandoto na yo soko kangami na nzambi bien aimé dans le Seigneur ekokokisama. Bandoto na yo ekokokisama. Okozala Joseph abayini na yo. Okozala Joseph alibota na yo. Alléluia. Joseph ba memeli ba cadeau. Bato balingaki akufa. Bato babwakaki na citerne. Ba moni akufite. Ba longole na citerne bateki na esclave. Ba moni kuna ba yebite soka ko bika to nini bazui elamba na ye. Ba pasoli yango ba chema kila ya nyama. Ba dénigrer ye. Bato ba bomela ka libala soki belle famille soki banani ba moni moyen te ba komi okota na bana na yo yebisa bango lelo eza mukolo na bango ya kufukama lelo eza mukolo na bango ya kufukama. Alléluia. Balukaki malheur na yo balukaki kokufa na yo tikino moya lelo baza ko landela vie na yo balandela musala na yo balandela visa na yo balandela bana na yo balandela mobali na balandela vie na yo mais lelo lokola Yesu Masiya zaka derrière parole na ye po akokisama le po akokisa lelo yoza kokoma Joseph loba na minito yoza place yoza yozo kaliloba oyo ozo koma Joseph bayini na yo baza kokumba mela yo bakomema ba cadeau pona yo. Alléluia. Bango ba memi ba cadeau soit disant ba ye epa ya chef ba ye kolia na mokonji ba memeli ba cadeau pe ba gu tango Joseph akoti ba gumba meli Joseph mbala moko te deux fois ndoto kuta Joseph amona aka mbala moko bandeko ne ba gumba meli aye ko mona susu nde famille mobimba mais ba gumba meli Joseph atuni papa na bino obolo baki nanga vieux papa na bino aza en vie babi aza en vie abi o nazomona kuneza nani jeune frère na bino eza jeune frère na biso Joseph amoni mwana mama na ye akoki kokanga miso te batamite mama lamwe balelaka toujours aleli alobi depuis longtemps bakabolanga na mwana mama na ngai bakabolanga na mwana mama na nga bato yo balingaka batia kisongi nga na famille na nga to kabwana batia kisongi nga na mama na nga to kabwana batia songi nga na bana nga to kabwana. Joseph akabwana kina mwana mama na ye Joseph akufela ki mama na ye atikala ki kana mwana mama na ye bazwi le susu mwana mama na ye bakaboli ye na ye bakaboli ye na papa na ye yo mokaboli ya bato ye bakalelo eza jour na oya kofukama. Alléluia. Bakaboli ye na mokili mobimba eza pe na ba sœur na ba frère mususu akuto ovandaki na ba camarade no malamu aya akabola bino po yazwa ba camarade na yo akutaki na mobali pe mwasi na malamu aya akabola bino songi muta motema mabe jalousie akabola bino. Joseph aleli nzokanda po amona ki mwana mama na ye après ya boti courage aya vandi na bango aye kolia pe komela na bango apamboli leki na ya lobi nzamba pambola yo
apesi bango biloko akolia mais apesaki leki na ye ya koleka yango ndeko na ngai yo moto oza na ntango baza kotorture yo baza koluka mabe na yo kolela te loba mokolo moko yo kozala Joseph mokolo yango ezali lelo alleluya baye lelo kolia na table ya Joseph tala bango kolenga. Est-ce que yoka kike Benjamin azaki na kolenga awa tolanda malamu Benjamin azali na kolenga te Benjamin ya yaki ka po bimisa ndeko na ye po bakangaki ndeko na ye innocent ayebaki ne loko te babita nkuta zolia botala attitude na ye boko yoka na bakasete précédente aza kolia na ye sans souci aza kolia na ye sans souci po ayebaki na ye loko te tala muto aza innocente motema na ye za kaka pembe mais muto ayebi likambo okomona ye agitation on s'agitaka nini ozaka agité na téléphone